Mpo na nini mwana na bokomisa nini, bobengaka nani? Parce que ngai nayebiki mwana na azali mwasi ya musicien. Siko nayebaka te nde bonga bokotisa ye na baligne ya, en fait, azalaka na yango ya nane. Mwana ozobetela ngai lisolo yake mutu moko afingaki Willy Musheni, soki manuke, soki manuke. En fait, ozoexpliquer ngai lisolo ya motu oyo nazomaîtriser mpena bien te. Ngai mpena gaba na grand prêtre boye, suka na noko obetanga lisolo ya manuke amakangi Musheni, makangi yango Willy Musheni akangisaki ye. Est ce que tuvomona te esimba te? Ngai gabana lisolo ya manuke amankaki ngai, ake amanki Musheni, Musheni akangisi ye, ekole te. So ngai gabana na répondre. Hey everyone, I would like to invite you to the City of God's annual conference with the theme being "Your Kingdom Come, Your Will Be Done" from Matthew 6:10. And this year's conference will be hosted by Pastor Flavien Kazadi. One of the guest speakers will be Prophet Moses, and the other one being Pastor Maximilien. And it is starting October 17th to October 21st. From Wednesday, October to the Saturday, it will be at 6 p.m. And on Sunday, it will be at 10 a.m. Welcome your friends, come, bring everyone, and let's praise the Lord. Thank you. Hi everyone, my name is Sister Sarah and I'm personally inviting you guys to our annual conference. It's going to be "Your Kingdom Come, Your Will Be Done." I hope to see everybody here in Jesus' name. Thank you so much. Bye-bye. Igela kwafe ikote papa na Kerwan éternel Kenaya. Kanda taba ikote sensi. Nganda taba. Fenenene. Nganda taba chez Hugues la coiffe ikote papa na Kerwan éternel Kenaya. Ntaba ikote. Au 174 avenue Aristide Briand, 93 320, les pavillons sous bois. Ntaba ikote. À la petite porte à gauche, association Hugues Ikote. Ntaba ntaba ikote. 01 41 55 00 00. Ntaba Ikote. Takas. Descartes Construction et yeah. Fini l'inquiétude pour la réalisation de vos constructions de rêves en RDC au prix imbattable. Grâce à votre entreprise installée en RDC uniquement pour vous, spécialisée en construction, réfection, bâtiment, immeubles, vente de terrain, travaux publics avec les ingénieurs architectes qualifiés au prix incroyable. L'Escarte Construction est aussi spécialisée en luminosité des bâtiments et éclairage public. Installation des systèmes d'alerte, intrusion pour des maisons et véhicules et tout d'autres services. Nous acceptons aussi les paiements par tranche au prix incroyable. Pas d'hésitation avec Descartes Construction. Vous serez jamais déçus. Pour tout contact, notre email est descartesconstruction@gmail.com. Notre numéro de contact, +447 93 92 82 813 et appelez-nous pour Kinshasa, +243 89 91 56 86 2. Descartes Construction, ata na mbongo moke, opération Tongana RDC. L'agence d'export et d'import Michel Atlantic Shipping eyei. Bana ya Canada, bana ya USA, bomitungisa lisusu te. Pour tous vos achats et ventes voitures, pièces de rechange et les accessoires possibles na kotinda bacolis na bino na Kinshasa, bomitungisa mpenza te. Plus bakoya kozwa colis ntina ndako. Pour tout contact, benga Michel Lukadi, +1 508 371 60 43 USA na Canada. Mpo na Kinshasa, benga na +243 89 551 30 38. Michelu Atlantic Shipping ya boye, bazwi wapi? So, Raf Ngindu, félicitations pour la promotion, ça pour la artiste. Que Dieu te bénisse. Akone pas demander ya rien en face. Congo promo Rafi Ngindu nde. Na ndenge mabe te, Congo promo Rafi Ngindu aza moto aza na mbongo bogar, aza na bakara danger, donc aa moto anzala te. En tout cas, félicitations, merci sito eumela. Raf Ngindu, le pesanteur, la force qui attire Congo promo. Bongo bokotosa na force militaire na Congo promo. Bongo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo TV5.com. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Avec Raf Ngindu, Congo Promo ne tombera jamais. Mikolo Congo Promo nde. Ouais, balobi Raf Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo kitokos neti na film. Congo Promo babundana nango. Ralph Ngindu. Congo Promo. Wata plus, Watanabe boss là. Bonjour très chers amis internautes, bienvenue dans votre grande émission avec Yves Ipan, tous directeur des efforts, la fin avec la série continue toujours dans votre site Grand Promo TV avec les boss américains Rafungi Ndobe Sodanas, merci à toi Raiskang, le super pro caméraman de la RDC et merci na bandeko tout plus confiance dans l'émission note babango avec Yves Ipan. Voilà, je suis avec Gabana Bassel pour que tu aies ma solo par rapport à ba mais formation tous nango na bandako na biso na ba réseaux sociaux nyonso tout lelo tobeti luka Gabana Basele parce que ye azalaka mpe na arbitrage moko ya bien asalaka, tokoluka ye et puis système ya suki na ye ya edingwe wana oyo tomonaka yango mpe suspect, tokoyeba yango mpe lelo à travers cette grande émission wana. Napesi bamoto ebele na Dominique Kikele 100% Mosakata, vraiment na Londres, mon vieux ya kati, bamoto ebele na Poupon Digbo na kati ya Canada, Jean Mulumba unité sortie de Bruxelles, John Lubili ya baexe ebele, Chris Temo le Fiti, papa na Ruben l'appareil, Jimmy Dilantoto le professeur Claude Ndombasi, on est toujours ensemble. Ndeko na ngai ya kati José Baïla, JB Service, agence assez, agence pas comme les autres. Bambote ebele na Billy Vomuka Fondation, tous on va vivre dans orphelin et maman na biso Emilie Nzema Motema, tous peuple la mbeto maman Likelemba et bambote ebele na Pangi de moi Amonika Arc-en-Ciel 20 fois parfum tunga na tunga yoyebi ndenge ezalaka, le vieux Guillaume Tiswaka, le président de tout le Congo na kati États-Unis. Bambote ebele na bandeko tout bolinga Yves Pan, Gabana Basele boni santé ya yo et puis ya Gabana TV et puis ya RTNC, la chaîne mère. Oui, chaîne nationale, to mambo ekende yango bien et bien. Bon, ça fait déjà tokomoke ba 2 ans toza awa, donc mosala ekende yango bien et Congo Gabana TV eza mpe koévolue bien. Donc nga moko naza bien ndenge omo. D'ailleurs oyo ekutanga na boulot na mwa pause, au moins lelo obengi nga quand même, tokuta tosala émission, donc on est ensemble, donc voilà. Voilà, en tout cas ça c'est bien, on est ensemble quand on lobby. Nous on respecte esalanga bien. Voilà. Merci Mouta Pierre, nga bien bon parce que na kombo na baptême Pierre Gabana Basele. Voilà. D'abord secret ya Gabana ezalaka nini? À chaque fois soki aye place moko faut ba ndeko balinga ye, aye place moko travailler, il faut ça toujours na ba mis ensemble. Totomona awa plus de 10 amis, collègues oyo ovandi na bango pembeni, bopartage esaka no ndenge nini? Ntango oza na place moko boye, baza korespecte yo, oza bien aimé. Premièrement, nalingaka mingi bato baprofite na sourire na ngai. Ngai mpenza nalingaka ba moto ajuge ngai na sourire na nga, aprofite mpe na sourire na nga, parce que soki operdre sourire na nga, même misu na nga omona yango te. Nalinga natala moto na sourire. Soki natala oyo avec un regard oyo ya lion wana, eza profil na nga te. Nalingaka mingi soki motu toza na bon terme, olakisa nga sourire, nga mpena opesa sourire et puis ezosala bien. Na défaut na nga ezalaka nini? Soki nazo respecte mutu eke mutu olingi okende na baangle moko boye, ngai na memo na triple angle, donc yo oza na 1, ngai nakomi déjà na 3 po. Et puis koloba na ngai ya douceur, soki na kande, nakomaka na koloba ya Tarzan, koganga Tarzan. Donc oyebi koganga Tarzan eleki même ya nkoi na zamba. Donc voilà, donc nalingaka mingi partout ngai nakendaka, natisa d'abord gentillesse na nga oyo Nzambe abotama nango, parce que oui, moto abotama azala bien, asekaka, azalaka aegeyaka bato na makambo. Omoni déjà na mokili, soki bokomi na indifférence ya baraisonnement, esengaka fo bokabana, parce que ekoramener bino na buzoba. Yango wana, à chaque fois place partout oyo nga nakendaka, nalingaka bato bayeba nga na Gabana Basele, garçon moko bien, asololaka bien et aza trop gentil. D'ailleurs so osalaka na ngai émission, à chaque fois. C'est avec ton téléphone quand tu m'appelles. Et puis tu es la seule personne peut-être ngai na yo so te na âge na mokolo na yo, mais nasalaka ondire toza à peu près âge moko to génération moko. Donc nalingaka soki moto apesi ngai gentillesse. Kolanga mpe ya mingi te. Moi, bon, totaka 3 ans. Nga 4 ans yango ya. Te, 3 ans kaka ebele te. Yo 79, nga 82, donc eza yango mo ebele. Nga yango. Tona biso kaka bamille. L'amitié n'a pas d'âge. L'amitié n'a pas d'âge. Carte de service, hein. Sikoyo oyo eza permis de conduire nanga, okolakisa mpe ebunga te mpo oza nango te. Ezala fo ezala soki mpe carte d'électeur nalakisa yango. Yango. Donc nga nabotama le 30 juin 1982. Donc masa na nga Fiston Saise, tobotami jour moko, année moko. Yo na Saise bapeti na ngai donc. Problème te. Donc l'amitié n'a pas d'âge. Bon, ozobanga nini? Nabi moni carte na ngai de service oyo RTNC, oyo Gabana azalaka na RTNC te. Ozwango ozwi po tozwa ezokelo. JB Service ya José Baila. Oui, bonjour papa. Allez, kamata réussi. Landanga na bureau alors. Nga nde mokolo agence José Baila. Agence eza basé na Rennes. Tous les voyages, soki biloko ekomi, nga mona yaka mpona kabula biloko, badérive ezala ebele te quoi. José Baila, JB Service, Europe mobimba, atie biloko epa na yo. S'il vous plaît papa, biso awa na JBS Service, avant kozwa colis na yo, il faut kovérifier soki biloko ne ekomi très bien. Ah, moto mokili te, soda ya poto moto atiki colis oyo. Barefouler yo et puis colis oyo na agence nini? JB Service. Bana nyonso ya poto oyo nyonso kotina eloko eza nango adresse simple, station Saint Thérèse, na nsima nango okomona JB Service. Zela nani kela mindele basali carte mémoire 8 giga. Congo Promo defa te, bolandaka Congo Promo mpo ezoloba vérité. Balobi avec Congo Promo, it's not the same, c'est pas pareil. Raf Gendo, check check. Hugues la coiffe Ikote. Et enfin, je suis arrivé. Salon Hugues la coiffe Ikote. Non seulement c'est un salon de coiffure, mais aussi une machine de transformation des hommes et femmes. Regardez-moi comment je suis. Vilain. Mais attendez, 2 minutes. Bogar. Vous allez voir. Okomisi nga te Hugues la coiffe Ikote. Hugues la coiffe Ikote, votre salon de coiffure mixte afro-européen situé sur la Nationale 3 au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous-bois. Hugues la coiffe Ikote. Pour plus de précisions, veuillez nous contacter au 01 41 55 00 00 ou encore sur notre site hugueslacoiffeikote.com. Hugues la coiffe Ikote. Nous sommes ouverts tous les jours de 8h à 20h, même les jours fériés. Hugues la coiffe Ikote, l'homme qui coiffe la ville. Hugues la coiffe Ikote, le salon de coiffure mixte afro-européenne de proximité. Au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous bois sur la Nationale 3. Un seul numéro, 01 41 55 00 00. La beauté de votre chevelure chez votre frère Hugues la coiffe Ikote, même père, même mère. Chikicha chikicha cha cha. La beauté peut tout changer. Salon Hugues la coiffe Ikote. Quelle beauté! Sexy pour les femmes, ndindindi pour les hommes. Mouah! Donc so bato mosusu soki no Gabana ayawa mpona nanga olakisa yango te kote nazwaka likonda moni. Salaire mobimba. Comment obima? Toi derrière les deux dans son aussi Gabana masela osafula biso na kaisi kai. Non, en fait, so na kabila mina ete bato tu bayeba bo omoi carte d'électeur na ngai mpenza omoni. Donc c'est pour dire que na RTNC na ya boulot. Donc omoni bato mosusu olobaki o Gabana basele azalaka soki neni yo momoni. Donc nazalaka déjà engagé na RTNC. Donc tokende baangle wana. Donc yo mona 82, ngai mona 79, donc ba 4 30. 3 ans. 3 ans, 3 ans kaka. Il y a pas de problème, hein? Merci. Et ntango oyokaki vie na yo Willy Musheni oyo, namonaki osalaki mpe opostaki photo na yo le jour ya anniversaire ya vie Willy Musheni, code ya mboka. Topesi bamoto ebele epai wapi ozali, ayokangisa ndeko oyo tobengaka de John Manike. Esaki ndenge ntoki Manike akoti prison, plutôt tobenga yango prison te, mais cachot. Mpona nini mwana na bokomisa nini bobengaka nani? Parce que ngai nayebiki mwana na azali mwasi ya musicien. Siko nayebaka te nde bonga bokotisa ye na baligne ya, en fait, azalaka nani yango ya na mwana. Mais akoma nde ya chroniqueuse, oyebi te? Akola chroniqueuse wapi? Na film mpe akeni. Na internet. Mais oui. Bosalaka mabe ya bino. Basalaka te. Non, bosalaka mabe, parce que eloko ozoloba na ngai et puis ozobetela ngai lisolo ke ntango ve na yo Willy Musheni akangisaki, mpo nani afingaki ata yo moko. Otuna ngai lisolo ya mutu moko boye aza na domaine na ngai te, aza mwasi ya musicien moko azalaka sote lelo d'heureuse mémoire. Ozobetela ngai lisolo yake mutu moko afingaki Willy Musheni, soki manuke, soki manuke. En fait, ozo expliquer ngai lisolo ya mutu oyo nazo maîtriser mpenza bien te. Non, mais moi j'aimerais oloba na ngai masa na ngai wa biwani wana bakangisaki ye mpo afingaki Willy Musheni, Nati Lokole afingaki Willy Musheni, to Willy Kayembe afingaki Willy Musheni. Peut-être wana kozwa réaction, mais otangi na ngai soki obi soki manuke afingaki Willy Musheni, mais c'est soki alakisaki, azalaki preuve ya impolitesse na ye, ekangisi ye yanga nini? So bakangisi, soki bakangisaki ye, oui, mais impolitesse, soki impolitesse na ye etinaka ye aretrouve na mabusu yanga nini? Ça se voit que Gabana Basele mpe nalingaka Manike te lelo, parce que par rapport ya likambo mongo, histoire moko elekaki na Bandal, balobi ke ye asali neti mwa manke, mwa moke par rapport ezosona. Yoka. Baye basalika mwa. Obi bayebisaki oke asali neti amanke ngai, donc moto yango alobi soki manuke amanke ngai. Nga amanke ngai epa manke so Willy Musheni, Willy Musheni akangisi ye yanga nini? Ngai mpena Gabana grand prêtre boye, suka na noko obetanga lisolo ya manuke amakaki Musheni, apa make ngai yango Willy Musheni akangisaki ye. Est ce que tuvomona te esimba te? Ngai Gabana, lisolo ya manuke amankaki ngai, ake amanke Musheni, Musheni akangisi ye, ekole te. So ngai Gabana na répondre ntango amankanga wana, nayebi te soki amankanga mokoloni. Bon, bref, soki amankanga ya problème te, amankanga na réponda ye te, na kipa ye te. Sikoyo amanke Musheni, Musheni akangisi ye mpo na impolitesse na ye yanga nini? Donc c'est pour dire que bato lelo babebisa mosala chronique musicale. Lelo un chroniqueur, c'est pas celui qui s'attaque aux musiciens, c'est pas celui qui détruit les carrières des musiciens, c'est celui qui fait la promotion des artistes, c'est celui qui fait, quand on dit chronique, c'est celui qui, en fait, ezali moto oyo, non, actualité ezalaka mokuse, ezali oyo alandelaka mosala ya baartiste. Sikoyo moto oyo alandela mosala baartiste, ye moko mosusu koboma mosala baartiste ya basolo mosusu kobetela ngango te. Ngai Gabana, suka na noko, mama na noko, olobi opese ngai na bato oyo baza puissant, grand prêtre ndeni olopese ngai na bato baza puissant, opese ngai na bamanuke, soki vraiment wana eza manque respect. Na bien, s'il s'agit opesa ye conseil. Opesa te. Ngai Gabana na kopesa moto afinga bato, yo moko ozofinga deja bato. Soki deja aza na mwana na ye, apermettre mwana na ye afinga motu moko quelconque, akocomprendre ndenge nini aza koblesser bato mosusu. Moi, je n'ai pas de conseil. Aza mwasi to mobali? Manuka yango mwasi to mobali? Mwasi ave na moko. Mwasi ya babia, mwasi ya babia. Bon, forme na yeba te soki mwasi to mobali. Bref, oyo talinga te, mais naloba noke ngai Gabana navandi napesa mutu manuke conseil. Ngai Gabana, otalanga bien te. Oh, et puis nabombi. Abombi na ye, comprendre. Donc c'est l'ambiance de cette grande émission, voilà. Et alors lelo actualité a dominé par rapport à affaire Roger Ngandou prison. Nayebi te mpona ntango oki Roger Ngandou en prison. Par rapport ya escroquerie nde tozwi information ya 21 000 dollars ya ndeko na biso moko na famille mobimba na Suisse, afuti 5 000, etikali 16 000. Kote kuna babi eza 50 000, miso babi 60 000, version originale ezoyebana te. Miso balobi asali 2 jours na parquet ya Gombe, miso balobi non, 3 jours aussi na prison. Mpona yo? Mokuse, soki moi je dirais que mpona makambo ya mokonzi nga, moi je dirais que mpona makambo ya Roger Ngandu, déjà volonté azalaki déjà oyo azalaki nango mpona kofaire déplacer bandeko wana na Europe, volonté wana déjà na courage wana, ça c'est un geste, faut encourager. Mais toza bato, ekozala ta mosu opréparé événement moko bosala, esimbi te. Ongosala cope moko boye, esimbi te. Soki esimbi te, osala déjà badémarche mosusu, odépense bambongo mosusu, ekoki considérer que makambo esimbi te. Moi je pense que nasenga bandeko baotala biso, si réellement Roger Ngandu bakangaki ye, si réellement escroquaki bato, si réellement soki mbongo ya bato, naosenga na bafamille wana bakitisa motema na bango e bayebaka Roger aza frère na bango. Et même soki devoir soit cope wana nosala esimbaki te, il ne faut pas baséquestrer nde baséquestrer, parce que risque et hein, ebebisa nanu d'abord, eboma nanu d'abord respect azala nango na bato, puis notoriété azala nango na bato, parce que eza na eloko moko oyo basombaka te, ezali valeur ya mutu, dignité mutu basombaka te. En fait eza ke peut-être cope yango esalamaki eke mbongo oyo badépensaki, cope esimbi te, bapesa ye temps osala, bayeba ndeni ya korécupérer mbongo wana ya koséquestrer, parce que c'est un homme public et asalaki yango te mpo amela bango mbongo. Alors soki bakangaki o bakangaki te, moi je ne sais pas, mais l'essentiel est que tout le monde, ngai nayebi so moto bakangi na prison, bango moni na télévision te. Babeke Roger Ngani bakangaki ye, ngai nayebi te, nandimi te ke na prison batie mutu na prison 2 jours après abimi. Non, je pense pas. Même na commune pamba bakokanga mutu mpo babimisa, faut baattendre ye, basala bayoka mpe déposition na ye. Donc je pense que bakanga ye te, mpo na ngai eza nango grave te, ezali vie ya mwana mobali. Mais le problème est que s'il a des contentieux avec une famille, il faut baluka moyen nini yango oyo bakoki komemela yango, parce que en écoutant comme ça, Roger Ngandou bakangi ye mpo na mbongo bato mpe surtout langage ya escroquerie, moi je pense que Roger Ngandou n'est pas un escroc, c'est quelqu'un qui est respectable aussi. Amemi bandeko ebele na à faire voyager bandeko ebele à travers agence na ye wana, donc Millennium oyo biso toyebi. Mais eza kaka peut-être obi c'est donné toti kocourir problème moko ya bavisa ya maison Schengen ezali kokangama. Ntango mosusu azalaki na bato mo bandeki koaider na agence na ye wana, coïncide ke maison Schengen bakangi yango. Il ne faut pas tokomaka Roger Ngani bakangaki ye o 3 jours, 4, c'est pas ce qui est important. Eloko eza important, collaboration d'abord, franche collaboration ezalaki nango mpona bato wana, yango nde ezalaki important. Soki esimbaki te, je pense que tokotenir rigueur te bandeko wana. Aza mutu, moi je pense que c'est un homme qui est connu, akolinga jamais komona ezala suye mpona baproblème ba 10 000, 10 000, 20 000, 30 000, 40 000, 50 000 dollars, parce que eza mbongo mutu nde asala yango. Donc et ce qui est vrai, bafamille wana bazalaki mpe lésé mpona bambongo bapesaki. Toyebi ke mokili ekomi mpasi, mais moi je pense kokangisa moto ya solution te, surtout na mama mbongo. Oyebi odefi nyonga moto mosusu 150 000, okangisi moto, moto ake na parquet, alobiki nzambe nandimi na nafuta yango. Mais il suffit kaka ondima ke nakobanda kofuta yango ata 1 dollar, 1 dollar, 1 dollar, l'État akopermettre yo osigner ke onafuta 1 dollar, ya problème te. Ya mpasi mwa moke eza na kati wana. Bandeko balobi mais ye azalaki arrêté, aza koboya yango na batélévision, parce que bato bazalaki na information ya mabe ezaka, parce que photo bazwaki te. Totalaki émission de noso Mike Lokamba asali makambo ya 21 000 dollars ebimi wana na bana Suisse, ya famille mobima na Suisse. Mais nayebi kotanga koma bato te, parce que bato oyo otanga wana baza bato basala basuccès na internet. Tangelanga mingi bato oyo baza na succès na mboka, bayebi ye ke journaliste ya monene. Quand tu me cites des gens oyo peut-être Mai Lokamba, eza mpe ka émission internet. Lokamba c'est mon frère, andeko na ngai, aza petit frère na ngai na âge, mais ndeko na ngai na mosala. Mais na mosala na internet, na TV, tozalaka nde moko te. Alors ntango ozobetelanga bamasolo ya bato ebele ebele, nazoyeba ndenge kolocaliser bato te. Moto mosusu amona ndenge na nie. Na sabote kombo na alors que peut-être nayebi na ngai te, peut-être mpe bon. Tozobeta bango parce que émission ezaka ya internet, yango tobetika na ndenge ya internet. Ndenge internet, ok, mpo bato internet comme bayebi bango na internet, bayeba bango, ok, na comprendre. Voilà, et na sens wana ke mokonzi Bivens oyo omonaka maki soda, bovandi bobaye, apelo bien, apelo so damaso dame, apelo so carburant. Basoda nde bachange ti. Yango koma mwa teti, soki lobi bakangi yo gabana, bato baobimisa bango ye. Awa sokangi nga oyo na JR, naza na bato ebele lokola bacolonel TJ, nana bacolonel ebele ya bacolonel Désiré Mumesa, naza na même na bagénéraux. Donc ngai mabe ke naboma mutu, mpo balobaka nini, gabana yo mabe kaka koboma kaka mutu te, kotumola mutu te, mutu atumola yo. Yango moni ngai nazalaka ngai na coin na ngai, nalukaka baproblème te, nalukaka problème te, donc nalukaka ngai baproblème te. Donc mais ngai soko meki na nga kaka neti bacolonel KTG, oyebi colonel KTG nga. Et puis ngai neti awa nayatelemisi, naza aimé par bamilitaire oyo tomonaka awa, bakonzi neti balieutenant Sébastien, lieutenant Seba, donc bato na ngai, donc baza tellement ebele, bazalaka awa, bazala na bango awa, donc. Na bamasa na ngai lokola badadi Masevo, Dadi Masevo mura akozakana te, ye akontrolaka Gombe na mobimba, badadi Nike Masevo. Nga mpe na boma bato na ngai mpe bambila oyo, soki intervention ye lokola bapasteur Serge Lukanga. Naza na toka colonel Dani Oleko, force de frappe, oyebi ye? Namonaka, nayoka. Colonel Dani Oleko, force de frappe, oyebi na nzembo ya balelaki nga na nene, oyebi ete colonel Dani Oleko sikoyo force de frappe oyo bato na ngai, oyo bato nazala na bango, oyo nayebi ke soki otouche ngai, nabengi, mpo ngai nabundaka te na bamagistrat ebele, baprocureur ebele, natangelo solo, natangelo tokokoma ebele ebele ebele, donc voilà. Aza na bango mpe ya makasi, osakana te, lokola bapasteur Serge Lukanga, apôtre. Merci ebele. Te, micro eza ya ngai, pardon, excuse nga, micro eza ya ngai, voilà. Nga me invité. Voilà. Nga na valeur na émission koleka yo, po bato baza besoin koyoka nga, ba besoin koyoka te. Ah, ok. Te, baquestion na ngai mpe eza mpe importante mpona kosala masolo, voilà, et par rapport ya Roger. Bogar boyo botolanaki bogar na émission, donc voilà, ok. Et maintenant, par rapport ya Roger Ngani, tomoni libanda na ye, ye moko asali émission abi jamais azalaki arrêté, azalaki na Brazzaville, mais bandeko mosusu balobi information eza bien assuré par rapport ya source nde bato babeti basali baémission. Mais ntango yo momoni Roger Ngando aleki, abi akote makambo wana te, kote oyenge BCBG mobimba mpe babi makambo wana eza nango ndenge wana te, misu mpe sango ezwi mosusu moke ke JB Mpiana nde moto abimisi ndeko Roger Ngando libanda te, eza na bato moko boye, bavocat na ye moko nde basaliki abima libanda, basigne masolo kaka ndenge ezala. Balona na banoki avantage ya Roger Ngando, parce que ndenge bato mosusu balobi ke eza patron na ye te moto abimisi na prison, ça c'est une bonne chose, parce que na mokili, tout ce qu'on fait, il faut koyeba kocréer barelation. C'est pas que soki osali babuzoba na yo, il faut recourir kaka na patron na yo. Non, non, non. Neti ngai boye, nasali baproblème na nga boye, na recourir na DG na biso, nasengi DG obimisaka parce que na escroquer motu, nasali mabe. Non, soki nayebi ke nasali makambo na ngai, il faut barelation na ngai monene. Je pense à la télévision, eza na bato oyo naza koaider na bapromotion, na bacommunication. Bato wana baza barelation na ngai. Soki lelo naa na problème, nakobenga DG na ngai to nakobenga barelation na ngai wana nde bakobimisa ngai. Alors mpona par exemple nete BCBG, mpona bato basoki Roger ngai aleki baporte parole ebele na BCBG wana na barelation. Tala soki oke bakangi ye, moto abimisi ye patron na ye te JB, mais moto abimisi ye ezali barelation na ye. Oh, mabe eza wapi? Po patron mpe akoki mpe kobimisa ye, abimisi ne mpe ye te, mais moto abimisi ye ezali mutu oyo à travers mosala asalaka epai ya patron na ye nde acréa relation na moto wana, moto wana abimisi na prison. Ça c'est une bonne chose. C'est pas kaka ozwi problème boye, obengi presse, presse, presse. Non, non, non. Il faut, tant tosala, totravailler, eza carrière. Dans une carrière, il faut koyebaka kolona. Oyebi combien de journalistes oyo lelo baya RTNC baleka te? Tuna peti na nga Ndre, peti na nga Ndre awa, tomoni kote tokonomela basecret wana. So ye na RTNC, okoti, epusama moke, tuni kaka na terrasse ya famille, omona jo mwa azalaka wana, Andre Abogar, bosuki elingama loka mundele. Donc ozomona ke il faut koyeba kocréer relation. Na vie, tovivaka mpo na mbongo te. Dans la vie, nous vivons à travers nos relations que nous créons à travers notre métier. Ngai na RTNC awa, mais eza relation de comme ça ekotisa nga awa. Vous comprenez? Donc chacun aza na ba bives naza wa mwana mza mbongo, soda mamza mbongo. Donc apelanga babiere, apelinga biloko kolia. Alors apport ezalaki so soda, soda ofandi na boye, fo yo nosombela ye, mais bongo ya ndenge mona te. Alors bref, eloko mona aloba noke na mosala, ntango osala moi neti petit na ngai André, tokokutana quelque part boye, baluka baengage gérant moko boye na entreprise moko monene na baentreprise. Bapetit na ngai na parce que travaillera bien, c'est un bon gérant, nayebi boye. Bape mosala, totambolaka na barelation. Vous comprenez? Moi, j'encourage soki eza ke Roger Ngandu alobi ke bakangaki ete moi directeur na ngai wana, moi directeur Sylvain Kaloji Panu, ye ye nde asala. Ve oyo ntango naye kozwa mpona masolo awa na RTNC na vie na ngai apo ipan ye vie, donc grand réalisateur akosaka. Yeah, Sylvain Kaloji Panu, ye monaka bazakari bamanda chebwa, c'est lui. Donc naloba no boye, bref, na logique ya bamakambo, fo koyeba kocréer barelation. Kolinga te ke ndenge ozofanda odemelaka barelation ya chef. Non, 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 dans la vie, faut savoir créer. Et puis yebaka, ntango otravaille na entreprise songolo, okolonga entreprise wana. Mais soki ozalaki en bon terme, aussi en bonne relation avec bato misusu, yebaka soki olongwe, ntango okende na groupe wana, bakoyambo mpona. Par exemple, moto kaka Roger Ngando, soki lelo adécider alongwa BCBG, obika aza bagroupe ebele awa, bagroupe baza eza ebele awa oyo soki Roger Ngando na ye babaki, c'est un modèle na groupe to. Roger Ngando abeta porte, bakoyamba ye mbangu, bawelela ye. Est-ce que vous comprendre? Roger Ngando. Wana olobi vérité. Mais non, en fait, omoni bafanatique ya BCBG, bolimisaka, peut-être bomona alobi mabe, mais Roger Ngando wana, soki ameki kolongwa BCBG, baorchestre to akokende, je dis bien, même na politique, même na domaine nyonso, Roger Ngando so akei koluka mosala, bakozwa ye, bakoengage ye. Mpo na nini? Premièrement, il est intelligent. Deuxièmement, il n'est pas rancunier. Troisièmement, il n'est pas problématique comme les autres. Vous comprenez? Roger Ngando, ndenge aza na baqualité, aza baqualité oyo baporte parole ebele baza nango te, oyo mpe bakoka mpe okóma na niveau na ye te. Mokele amoni Dadi Mula nde azolanda lokola Roger Ngandu azala na baproblème na bato te. Problème ya patron na ye eza ya patron na ye, ya kota baproblème ya patron na ye te, mais il fait son travail mpona kovaloriser mosala patron na ye. Lelo ya porte parole ebele bakoma basujet moko injurieux. Donc moto badepa banda soki patron asali tiraillement na motu boye, pa abandi kofinga, abandi kofinga. Mais Roger Ngando n'est pas comme ça. Roger Ngando osandi même soki ako chrétien, mais ako chrétien avec intelligence. Moi, je me dis, tel qu'il est là, Roger, moi, je l'encourage. Et omoni que malgré bato balobi que patron na ye te, mais quand même, omoni, il continue son travail pour défendre son patron. Bato mosusu ezaka ke omoni kaka na moment omoni baproblème oyo Roger ozwa oyo, so ye baporte parole misusu, mais balukeli patron na ye te. Mais quand même, omoni ye, il sait ce qu'il fait, c'est son travail. Donc moi, je me dis, il faut toujours l'encourager. Parce que déjà, kozwa courage wana kosala agence na ye ya voyage, il faut encourager na makambo tu baproblème eyaka. Hein? Na misala nyonso tout. Est-ce que omoni continuité ezala? Est-ce que bato bapesa su confiance? Comme conseil na kosenga na ye, azala kaka wana. Et puis asala mpe kaka mosala osala wana, eza koservir ye, servir mpe bato ebele. Atala te ke bato baboya agence na ye. Et puis na bandeko oyo boyebi ke bozalaki na contrat na Roger mpo na agence na ye, bope toujours confiance, parce que il a fait voyager beaucoup de gens. Eza problème kaka bamama Schengen oyo nde koti mwa simba simba. Bon, voilà. Mais moi, j'ai confiance en lui. D'ailleurs, nga moko naosala voyage mo na Canada kala trop te, nakopropose mpe kopo wana, naluka visa ya Canada. Soki na mosala ezowumela, mosala ezowumela, parce que d'ici là, fozaki formation mo na Canada pendant 2 mois. Voilà. Voilà. Merci. Parlons un peu à ce qui concerne la RTGA, voilà, la RTGA par rapport à l'émission Gare Centrale, tout le monde qui na biso. RTNC. Te. Bon, tobeta mwa moke lisolo ya bandeko na yo ya basi bachroniqueuse. Te, tobeta mwa masolo moke ya bandeko na yo ya bachroniqueuse. Karine Mokonzi ezali na émission moko Gare Centrale. Aussi ndeko na biso Fifi Siwa a remplacé. Mpo na yo, lertine osala lelo. Naza boye. Talaka nde nali. Nakoza badirecteur na bango tuna bachaîne na bango wana. Sikoyo imagine moto okoya ngai oyo explique ngai ba RTGA. Okoba soki banini ngai na RTNC na chaîne nationale. Et puis deuxième chose, nayebisa yo, bapeti wana ndi bino bopesa. Oh, mais nayebi ye nani, nayebi ye. Siko plaisir ndenge eza nini? Omoni bango tu wana basalaka basuccès, bala bafani na ngai, balotala ngai. Omona so batali RTNC mpe batali ngai, et puis batalaka po kala trop mpe trop kala trop. Bango tu baofukama kala trop te. Bango tu bafukama. Ya un temps pour tout, papa. Oh, mais nayebi soki otie mai na kati ya cantine, bengo nini, na kati ya soki bosaleli yango, esengani fu botoka ti. Oh, mais soki mai na ngai enge esila, natondisaka mai kaka te. Bato Mai yango nini, ya liziba to mai ya Régie des eaux? Siko problème nde yango, est ce que opi? Siko fo oyebake mai oyo toza wa RTNC, mai ebale, mais mpo toka yango, fo oyeba koluka nkai. Mpe boseya na bamare ezali. Non, mais DC wana oleki. Nyonso yaka ebale ti, nyonso yaka mai. Donc kobanga no te. Ngai omoni baprêtre baleki ebele. Ngai bana basede suka na noko, oyebi suka na noko ya nini? Parce que bagrand prêtre baleki ebele na mosala TV. Bagrand prêtre, oyebi grand prêtre? Grand prêtre azalaka na noko na ye, mais noko azalaka na noko nete noko kaka noko. Sikoyo grand prêtre ava bala, alukaka noko. Soki grand prêtre akufeli mwana na famille, ekomi makambo kinzonzi, babengaka noko. Omoni grand prêtre so alinga bala, soki aza na problème na famille ya kindoki, balukaka kaka noko. Donc biso sikoyo toa bagrand noko, eza bagabana basala esuka na noko. Donc mama na noko, mpo bagrand prêtre baleki ebele ebele awa, totikala moko ki grand prêtre na bango. Voilà, merci Gabana Basile, toujours mbanga, toujours maloba, ezangaka te pembeni, bien répondu. Vérité na ngai, misango kaka mbanga. Ngai na moto ya mbanga te, na noko nasi na expliquer ntina noko. Suka na noko, grand noko. Donc ata kutu aza na fembule, oyebaki fembule te, noko. Donc oyo motu moko azalaka teti, asukisaka bato, Gabana noko. Noko, grand noko, suka na noko. Voilà, une dernière question pour que tokabana oyo. Gabana Basele, affaire audio oyo tobima très bientôt la awa, tomoni bamessage, bandeko na biso Angola batindi bamessage ya mabe mpona Ferre Gola. Toki voice wana ebimi, mais mwa badoute eza mwa moke. Mosusu babi te, c'est bien Ferre Gola. Toki mpe so ya Trésor Congolo ebimi awa, soki mpe eza ye, toyeba te. Tellement mwa baaudio yango mpe ezalaka mpe na bason moko ya mpe différent na matoi na biso, toyebi te. Mpo na yo, lecture ozosala lelo, bato bamofinga na leader, mofinga bafanatique facilement comme ça na audio, musicien akomi kofinga fanatique facilement, fanatique bamofinga leader musicien facilement. Mpona yo, lecture ozosala na kati ya biloko wana, ntango ozomona musique oyo oyebaki kala, baleader oyo oyebaki kala, makambo ezalaki te. Mais nayebi te soki faute ya ba réseaux sociaux nde moto ezosalaka lelo facilité ya makambo wana esalema lelo. Moi, je dirais que problème ya voice wana, bon, nga na tozalaki na émission na dimanche na Karibu, Ferre alekaki, ayebisi ya na ngai ekangama mi elelaki ye nde alobaki yango te, mpo ye moko aza kolo, ye moko amiyebi ke ye ndenge azalaka. Biso moneti yo moko oyebi ndenge yo moko ozalaka. Alors lui-même il a confirmé que c'était pas lui. Alors sikoyo ye moko abiki eza ye te. Sikoyo biso toloba nini? Parce que ye moko abiki eza ye te, alobi ke eza ye te. Mais ngai na yo toyoki voix na ye, mais ye alobi ke eza ye te. Sikoyo moto alobi ke eza ye te, mpo nini bino bolingi bokangama eza ye, eza ye, eza ye, eza ye te, eza nango ye te? Abi eza ye te. Sikoyo yo olingi oforce eza ye, mpo wani même yo moko oyoka ezalaki nani? Ngai mpena neti ye ti, nazali mwa badoute, mais bato mosusu bayesinga mpena ye. Olobi neti ye te. Sikoyo bato mosusu wana bayebi ke eza ye. Ye mokolo ayebi ke eza ye te, mais eza ye te. Tondimi, on accepte quand même mpona Congolo. To force Trésor Congolo asali nini? Mwa voice mpe na méchant mabe par rapport bandeko basali émission na komba Ferre Gola. Soki mpe abandi kofinga ndenge afingaka wana, parce que omoni ya bilo mosusu, ofingi mutu, eblesse neti nga. So ofingi nga neti mokonzi Shole, policier mpenza oyo sere ya ba Arnold Schwarzenegger wana, oyebi, même bapolicier sere ya baaméricain wana. Omoni bato bazo baformation, baopg bazo bapremier OPG, bazo baformation na bagenre bazo na bapentagone wana. Siko mokonzi Shole, ye so azaka attendre yo, akozala pongi ma attendre yo boulot ndenge aloli pongi, nzoka explique ko lobi bolobi lobi boye. C'est pour dire quoi? Eya bato mosusu ozofinga ye, oyebi te kaka na bato mosusu oyo bazolandela ye mpe baza ba pire patron ya chaîne na yo. Mais petit na nga Stone, soki akomofinga bato, ye mpe akoperdre place wana. Lelo petit na Stone akomi na succès mpo azwi émission wana. Donc na vie, faut oyeba ntango ozofinga moto, oyebake moto wana akozala na pire, ye oyo azali pire patron na yo. Donc bakangi bamona mabe mpe te nde babotoli espace wana, azwa ndeka chaîne mosusu, azwa mpe espace mosusu. Mais conseil na Stone, faut faire attention, ofingaka bato te. Et puis elona sepele mona émission na ye mpe azoyemba bato ebele, c'est ça qui fait du bien. Bokeseni eza na kati? Non, basala bango kaka ndenge moko, mais quand même ye auti Afrique du Sud, moni carence ya koleka na TV. Ntango ozoleka na TV, oyeba valeur ya mosala, excuse. Donc moi je dirais que Karine, courage, kolela te, eza makambo yaka, ozwa mpe espace mosusu. E Stone, faut keba place ndenge oremplace Karine Mokonzi. Comme déjà ya gare centrale wana eyebangisa, parce que keba, ata biso moto atiaki ndoki na kombo émission na ye, yo zwi yango, omona mpe boye okomosala bafoinfoin na foinfoin. Mais nde na be petit wana, c'est abosaka makasi. Je pense que ayeba ndenge ya kotenir mpo na émission egagner audimat nango. Voilà, merci. Tokomi na suka émission na biso. Gabana basele bambote aussi liloba na bandeko nyonso surtout batala biso, et puis numéro de téléphone, parce que mikolo WhatsApp, c'est comme si neti te, parce que le 9 décembre, il y a une grande activité, tokozala wana na village Setemba ensemble. Bokoyeba kaka, bokoyoka nsango esika mbonde ekei, bokozwa toujours ka information. Gabana basele, pour terminer, nini okoloba na bandeko? WhatsApp mikolo eleka te. Loasi le silencieux abengaki oyo akomeli oyo ezoleka te. Mama Chantal Esabe epe atindaki batuna numéro ezoleka te, pourquoi? Bravo Congo. Donc voilà, bravo Congo, on est tous des Congolais. Donc c'est répondre na question oyo ya oyo olobi ya ve na nga le silencieux. En fait, nga téléphone na nga eza na mwa un petit problème. Je pense que téléphone d'ailleurs, bamba tindeli nga téléphone yango, téléphone yango ekufi mikolo nanaka na likelele oyo. Donc téléphone wana eza oyo vi atindele nga, esali kaka bakomi na esali 6 mois ekufi. Bon, eza téléphone, hein? Donc mutu mpe ya mawa oyo amoni nga tindela nga téléphone mpo nazala connecté na WhatsApp, nasengi mutu te, mais mutu ya mawa amoni ke bon, et puis mutu ya bolingo. Bon, gabana mikolo oza na téléphone na likelele oyo. Bon, malgré téléphone oyo babos te bazala nango, neti bavie vundo awe, neti bavie ve na biso nani oyo, ve na biso oyo nani, ve Ledia azalaka na téléphone na boye. Balinga batéléphone ya WhatsApp na biso, bajeune, faut WhatsApp ezala. Donc moto amoniki akotindela na téléphone, et ça fait bien, hein? Donc ça fait bien. Bon, so bomoni mpe ke téléphone mo otinda baagence mobulu, mwa code kaka mpo na bai na lobwaka su bato te, nazobaka na lobwaka su bato te. Donc moto amoni ke atindela nga téléphone, atindi nga téléphone. Voilà, numéro de téléphone? Donc, 00243 99 021 44 44. Salut, 00243 99 021 44 44. Wana appel normal wana ozwi nga. Moto amoni ke na blessé ye, excuse nga. Moto amoni ke nalobi peut-être bapropos moko edérange ye te, dérange moto baza pembeni na ye, balimbisa nga, parce que eza monoko, parce que vérité nde eloko nayebi ka yango wana. E kala trop te, makambo ezonga na maboko. Donc voilà, toza toujours na système ya tiempo te, bandeni makambo ekende. Nous, on est là, on continue toujours de travailler. Et merci na Raf Ngindu, ve na nga Kudia. Omoni mokonzi Kudia yo, mokonzi Kudia, bonjour directeur mokonzi Kudia. Omoni ye grand prêtre ye, omoni seka plan ye. Ah, donc merci na yo bato balandi nga. Mabanga mpena, bolimisa nga na obwaka te. Mabanga mpenza na obwaka na nga te, parce que na comprendre ke bato ebele tobwakaka ko ingratitude eleki. Oyebi te, bato ebele tobwakaka baingrat, baza trop. Parce que nga, mpona bana obwaka yo, vraiment faut nayeba réellement so oza mutu na ngai. Ozwanga, je pense. Donc bato pene songa mona aloba vraiment bato pene, mpo ngai na bana obwaka su bato ekomi mwa pasi. Ezala na TV. Eza na internet mpo nabwaka yo fo mpena neti masala nga moko lik sugar oyo tokota na jeep awa, lik sukadi aza a financier, c'est-à-dire dire à chaque fois so nabengi na bilik: "Mon frère, j'ai un problème." Omoni bolingo oyo bato bazalaka nango nde Raf Ngindo. Soki obengi, oleleli ye, kolela kuso trop dire neti ndeko wana na biso zwa kombo na ye lik sugar. Sugar. Lik Sugar le financier jo wana isifi nazoka téléphone: "Mon frère, j'ai un problème." Omona oye na motuka nde malembe, akoti mpe na kati ya sawa mwa 500. Me bato mosusu omona obwakaka ye, ayebi Félix so libanga te. Moto mosusu akoma déjà star banda kala, oto obwaka ete aza neka star. Voilà, moto mosusu obwaka ye te. Oyo nani, cameraman na biso, réalisateur Rais Kangi, obika fidèle na yo. Te, nanga fungi tunanga. Non, oh, mais makambo Congo Promo mais ya ngaka kaka te. Cameraman ebele oyo travaillera na bango bazalaka na bolingo lokola ye te. Rais konégligeaka ye te. Voilà. Merci. Est-ce que obika bato batalaka yo, bato batalaka yo bayebi ke Rais kaka azalaka na yo? Lobaka, est-ce que na Congo Promo oyebi ke bacameraman baebele, mais Rais azalaka na yo de cœur, na nzala, na pasi, na bisengo. Wana tozalazala ne pamba pamba. Donc merci, ça n'est fini pour aujourd'hui. Merci à toi, Rais Kangele, mon caméraman. Voilà, yango na bwaki ma tour ba 4 5. Lelo olinga aboge ete 4 fois, yo boge mama moko te ebandeli kaka. Voilà, Rais Kangi. Rais. Merci, à la prochaine. Rais, yoka mbangu mbangu po nini okata émission avant boye. Rais, ningisa caméra mpo comprendre ke oyoki biso. Ningisa caméra. Ah, donc omoni ke Voilà, merci. À la prochaine fois. Bye bye. Voilà. Bato va comprendre Raf Ngindo le boss américain. Merci, bye bye. Bonjour à tous, vous êtes sur Congo Promo. Si vous aimez plus de vidéos, cliquez le bouton en bas, abonnez-vous en masse. Moi, Bérodès, je me suis déjà abonné. Il reste que vous.